Bote na ba Congolais nyonso oyo ba mesana ko landa biso sur net ba o ba ko landa biso sur support DVD pona nini te ba o nyonso ba ko landa biso sur ba télévision na banda ko na bango ali bokuma mongongo ya bana jobu mingi mingi lelo to eto beta masolo na ndeko Aridi Kambo Fondation Aridi Kambo ezali fondation oyo ezali ko sala kombo mikolo na mboka oyo ezui en plaire makasi. Et le coso que Zali a tina te, bisopé de confirmer à te. Ce que moni mongongo a yembango. Pour mona ki makamango tango et bandaka et zalaka le kola maseki. Mais na souka to moni monte ko pela fondation ko salamos. Baeba zanga, mbongo ya falanga ya kozonga Congo démocratique. Ba lemba mboko vana na mboka ya libanda. Bango nyo sobasila kozonga na Congo démocratique grâce à la fondation Aridi Kambo. Ba ina maladie n'hôpital, fondation oyo et zali ko sunga. Ba femme VVP bazali ko sunga yango lelo to ye to beta masolo na ndeko oyo Aridi to ye ba pona nini fondation oyo esalema ezali na intérêt nini na mutu na ye azali ko kanisa nini azali na ba ambition politique po to mona ebele soki ba bandi makambo na suka oyo ka députation na suka oyo ka na lingina kuma président ya Congo démocratique asali yango na intérêt nini. Pour la batouba sepela na ye, pour la basiba sepela ne ba ye aver ye, tout ça qu'on y batte, Fondation Aridi Kambo, ide na ngwe zali nini. Yango na mopanzi, sans plus tarder na koyamba, ya zali fondateur ya autour le bela fondation, oyo, en même temps, sur le côté de ma solo, yamboko yo, azali prêtre, mais mingi mikolo, akolinga robeta ma solo, na ba prêtre te, lobby peto landa ki interview na ye, a meka ki kosa la déclaration, lobby ma solo, a mikolo yo, ezali akoboa rabambongo te, ezali ma solo, oyo, a esika alipambouli. Na ye bite, ma kamunde kwa koloba, a komi loko la prophète, et pa y moussousou, to remone loko la prophète, et pa y moussousou, a linga koma pasteur, Aridi Kambo, to benga yo, Aridi Kambo, prêtre, Tobenga Aridi Kambo, Tobenga yon pasteur, Tobenga yon nani, Aridi Kambo. Bonjour Ali Bokuma, merci beaucoup. Nanengo pesinga micro atongo lelo, na préféré bobenganga ambassadeur Aridi. Pour nani ambassadeur. J'espère donc nalingina longwa na moi monzo boye belinga ndenge otiobeta lisolo ya moi ba prêtre. Il y a d'autres gens qui me connaissent son nom de donc, qui m'appelle président Misuba Benganga désormais misusu prêtre misusu mufiniku moi ba so briquet belé belé zalaka. Nangina ki ma moi monzo ana na cadre ya nzelao na koma kolanda na ko préférer mien ezala ambassadeur voilà quoi merci ya koloba ba kombo nyoso to yebeli na ngo a changer a komi mingi ali ba benga ye ambassadeur suite osongi moke elingi koloba ndengo bandai ko bwaka ba mbongo po bwaka pe ba mbongo bandai ko kaba so ko pesa boza ko bwaka olonga na vie wana ko bwaka lisumbongo te nandimite soki et au kiko zala lipamboli et pas nzambe ya benirio et puis yo kende na mokili obwaka bien sûr soki obwaki mbongo ezakaka bato mokili nde balokota kango mais si ko nzambe atangisa biso ndenge wana teke soki ozwi olingo kabela mutu obwaka de façon que mutu amona obwaki mutu alokota ngo na se wana ezani ti okaba benediction na yo wana ezani ti ozo diminue mutu olingo kaba eza na cadre ke ozo bwaka na lokumu na yo moko pona lokumu ya nzambe na biso te donc voilà na ndimite ke eza nzela moko malamu toko mona ba réponse ndeko yo ako pesa pona nga li bokuma na ko mona lokola to lingi toko mala likambo ya pastora oza na vision comme pasteur na ndimite puisque eloko chiko salama awa na création oyo ya fondation GAK ezeloko mokote natika kozana ngona mutu natika kozana ngona mutu teme leloyo zambe ya revelinga ke nasala fondation ezape ke façon msusa au servir nzambe ezape façon moko au servir nzambe cela veut dire soki ozo servir nzambe na ndenge ya kokaba. Donc au kiko kataba nzela nyoso tu oza contre nzambe omoni
na okata banzela wana. Donc cela veut dire quelque part na ebité soki oki komemanga un jour na nzela olobi mais nyoso tu eza makomi ya Nzambe oyo na sali lelo nazala nango na mutute et ndenge toza boye na ebi oyo Nzambe azo position Nzambe azo bombelanga après 2 semaines ou bien 1 mois. Donc voilà. Merci président Harid Kambwe to mesala ko benga ye président to benga be président ambassadeur Harid Kambwe. Mais nasongi lisusu moke. Pour moi ba nyungu nyungu pe zale pa ya bato biso to zali ba transporte parole to zwa ka ya public inde to ye ko tuna mituna e pa ina bino. Boni boni fondation ango ya yo bande banda o ko sungo be bana ya basi. Bato musuba ko mona lokola yo lingi basi ba mona yo moto malamu mpolo bi bango nyoso ba ko ma basi na yo. Pour mes balles, nous sommes en Europe et basané. Au coup, le bandeau n'est pas point. Voilà, merci. Et ça, question mon kitoko. Peut-être ça vraiment bien informé. Et aux première fois, n'a ça la moi action au n'a pas maman toqué mingi sautali ma maman ya génération la bisso basa vraiment t'es moni et ça ba. Ma mama ba femme celle ba mama mikolo ba veuve omoni nde oyo to sala ki to lansa ki appelle ki to za posa ba mama wana to partager na bango lelo eza na occasion anniversaire mama nanga le 31 mama nanga botama le 31 décembre 1960 yaza na Congo biso to zawa alobina juize mi bomwana na zana muke na longola me ngala lobaki na longola ze mite na bota yo. Lelo komi moto soki lelo pe na zande na zabo eza po yo zali yango wana conseil nazo pesa na wa yango yo ngai na bokoli yo malamu na pesi yo mayele otangi ozwi pe mwa sagesse ko butananga moboti na yo alingi boye otambola malamu na nzela ya Nzambe lokwa na lakisaki yo. Alors, na occasion na nyana prière qui na sangana na ba mama na partager na bango bolingo mama nyo soto za mama na biso bango nde ba bota biso bango nde ba bwa ki la biso soyi poto ki nde liboso. Donc voilà, c'est la raison la oyo to isali ke to kutana lelo awa. Ba action nyo soto na uti ko sala na mikolo uti ko leka eza mingi mingi na ba centre de VR omoni. Donc na ba orphelina auto kota ki eza ba mama mikolo ba sangana mix omoni. Donc voilà lelo tozali le 31 décembre 2018, c'est-à-dire dans 24 heures kaka tozo kota mbala moko 2019. Fondation Harid Kambwe et bengisi ba mama nyonso les femmes veuves ba o ba kufela mibali ba mama oyo bazali pene lokwa kolia te na bandaku na bango ba msupe bazali ba kufela mibali te mais bozwezali te bazali na ba situation ya pasi lelo benga ki ba mama na bayike bazali na sale za na mupanzi biso to kosala interview na biso to beta masolo na mupanzi. Donc bazali kuna ebele pona kolia pe komela mo enveloppe pe na suku ezalaka pona Fondation Harid Kambwe. Nasonge pa ina yo fondation ezali eloko ezali kosenga mbongo mingi. Fondation ezali kosenga mbongo mingi. Bando bandi masolo ya fondation ozali ko dépenser. Mbongo za ko bima to za ko mona. Eloko nyoso ezalaka na retour nango pona mota bénéficier. Mais mota ko bénéficier ndengo lobi na ndenga bonzambe o bénéficier Nzambe ko pambola yo. Mais ali di kambo. Masolo ko uta yo wapi mbongo ko sila yo te. Ozali na ba sponsor. Oh, ya minene na sima ya fondation ou bien zali kaka poche na yo banda tu bandi mbongo eko bima kaka mwana mobali yo mbongo eko silate eko kende kaka na fondation na lali mpongi na lamuki na lobi te esengeli peto tu na ye falanga eko uta wapi uzali na ba sponsor. Merci wana iza suwe nanga ya uzwa ba sponsor ya ko kokuta na bato ba ki kosunganga na initiative oyo mais jusque là non azui sponsor te jusque là nazo sala na effort nanga moko na soutien izota na Nzambe nde azo pambulanga na banzela nanga misusu pona koka ko nakoka ko accomplir charge oyo ye asia pesinga puisque révélation ou te pa nae na sunga ya lobaki bosunga babola
kasi eza charge naye eza charge naye donc tango na lansa ki appel oyoke le 30 décembre to okutana na ndimite ke nazaki déjà prêt financièrement donc eza charge naye donc et puis ayeki osala ki après deux semaines nani pe monani makoki pe monani dans position ki na okiko préparer si ko ngo bien mo jusque là nzambe nazaka anga na nzambe nanga. Merci ye à répondre kitoko to ko landa presque na suka ya interview na soto niko so état et benete président Ridi Kambwe na yebite na baninga yo vanda na bango ozali prêtre na mboko yo bayemba yo Ridi Kambwe Kongo yebiyo nkomo sekinda na baningo salaka na bango alisano kubwa kambongo kusala mwa boye yo lelo changer vision yo na bango okomona mwa koko so ezali bien bolingo na zakata okomona ndenge nini. Naibite mutu na mutu azana faso wa mone la maramu nae tena ndenge yo mone lisoi batu musumu wa mutema mabe koti na makamu yango paske to yeri biso ba kongole ezala er moko po biso mibale peut-être ozaye ba pauvre moko azui ya mati e komi siko jalousie bimi paske muninga azui na baningo zala na bango lisano mwa bo kesene zali ou bien bo kesene zate bo saka ndenge bo zalaka yango nazo koma na question na yo c'est pourquoi na bandi koloba ke mutu na mutu za façon a monela makamunae eza na batu msusu bazo mona ke bazo betelanga maboko ba zo bwa kilanga ba fleur ke ne liboso ozo sala eza li futi mo otika la jamais kopola cela veut dire ba sepeli eza batu msusu ba mona ngo ke na za vanta eza batu msusu ba olinga ke ba kontrenga na ide o na za nango bazo mona neti kaka ke na lingina mila kisake na za na mbongo sikoyo na monike faso mususu oyo ba tango na zaki na mwa banzila wana ezaye ke soyo ningo la kisabato ke ozana mbongo ezaki peut-être bilamba mwa bilamba cher montre cher telephone cher mutuka cher omoni nde tozaye mais soki na poni nzela oyo na ebite donc batumba meka kolongola mwa ide wana ke na osala ngo na ndenge avanta ke ko contre bango donc ils ont été kaka na kimi nzela na bango na sali oyo eza comme neti révélation nanga donc voilà mais na mon amo bitumba eza mais avec le temps ba comprendre que eza ko bundisa initiative o eza neti zo bundisa nzambe puisque o nazo sala en tout cas semble na ko ka ko prêcher te na ko ko sala compagnie mo boye ya munene o ki na ki ko engager des millions de gens o ba se retrouver ka mais na moni ke na mwa muki ona za nango na kabola na bande ko sala nga pasi nga na za shinga na zolia na za na bana epole ki na ko mo boye mama mo boye avandi na ko na bana 3 na moyi et ça nga pasi makasi et ça ki isala vraiment ki moni avant na ki ndepana nga na koti na ba shop na shop mobo au coin là donc organiser moi takeaway sucré nini chips ya bana na tie na placer na baluki na tikeli ndenga na zokende ko lia na ibike za mutu moko boy pas si vraiment za te ajoana ye pe ali au mona joana na pc mo muke na ibise kanga bisaga na okende so ozonga lo bizonga mais alelo na ibaka ke ndenga na zolia eza na mutu moko boy ye pe azolia azolo ba merci pour na mutu eza mo li foute pa nzambe. Merci ya biso ko so na bande ko ba congolais ezali kaka moko ya koloba ke moto na moto azali na vision oyayi soki bozalaka na muninga na masanu muninga changer ya komi na masanu mususu to betela e kaka maboko biso ba congolais na koloba biso ba congolais ponga pe nazali congolais to zala na ba habitude ya kobeta maboko na baninga kobeta baninga maboko ndeko chakal bo bana ko tambula na ye omoni lelo sale lelo na restaurant yo ko sala yango mutema bete bete la maboko za vision na ye soki to tiki ki mutema mabe ki mutema li kundu oyo biso ba kongole to zalaka nango to mona même Congo démocratique e ko mata e ko kende liboso e lo ko to bunda na communauté yango wana. Alors na pensaki ke nazala en communion na bino de temps en temps to solo laka to se changer ne ba contact koloba ona oloba ko se changer nanga ezake GAK fondation à tout moment ce qui problème ezali o toki ko sunga na
Nandenge abonzambe nazo sala ngote po eza ebele te nazo sala eza ndenge oyo na lingina servi nzambe nanga. Président Henri de Cambo, lelo tozali awa le 31 ndenge na lobaki 2018. Tongo ya lobito komi na 2019. Tosi sa masolo lelo batwaza na sale bakozelaye. Anatanda to continue mwa masolo moke nande ko Henri de Cambo. Tozo kana na technique parce que nazana mwa mituna moka kotuna ndeko ya moke na katika ya fondation. Tozala on sujet. On se retrouve à tout à l'heure, Jean-Marie Pumpa. Nayebite, quand on gagne la yote ou tout le temps, on a landa nzembo na yo ya désormais, au kofio lomide, ayembe la kionzembo a kitoko. Bon, okomona ndenge otiki makambo wana bo. Nayebite, est-ce que otiki yango lobi, toyo kaliso baza kuyemba yote, otiki na ba musicien, ba yembo lisusu te rôle bani na pongona. Ba musicien ba yemba lisusu te, pour te komina fondation makambo to koluka, bénédiction pa nzambe, ou répondre bisonini. Je suis un peu plus de temps. Non, la lobby t'es que Tozaka, donc Tozaka qu'on est. Voilà, merci quoi. Nzembo, naibite. Le temps où y'aura bon bar où y'aime bleu bleu quoi Nzelo et ça la rendait ça la rappelle moi bien ma solange. Ah, naibite. Mutuazana. Oui bien. Yo. Oh ya yo. Ça la carte. Nzembo baga la carte. Kasi, ezan nengo na yo ki kozala na pomme, nga na zana pomme. Faso na yo ki la pomme wana, ezan nenge yo ki la ngote. Na yo ki ko na ebi nenge na yo ki ko explique ya ngote. En tout cas, donc, esa la nga bien. Voilà, merci prêtre ya obeta masolo a ko répondre kitoko nenge toko landa. Donc, asana komi ki tsakati na ye. Po mikolo toko mona, mona mousoutse loko ezalite. Nga so na lobi bokuma. E loko ezalite ouzako mona moutuba vantare bele. Ngolo ya kilo. Et le croissant est le conaïe. Balobi pigeon, nous sommes la pigeon de Zawana, bandeke bene baganga na bango, mais pigeon, pour nous voyons pigeon, c'est-à-dire nous sommes en yati dans le colonel qui voit naïe. Mais parmi bandeke, on zamba sala na mukili, ndeke o l'équipe pigeon na ma foute exate. Ti na ma prime naïe, exaga na ma foute. C'est très prophétique, tout solo là. Et président de Kambo, puis son lingoti kayo, naïe bite message na bandeke nyonso, na communauté. Comme message, nous avons dit que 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 nous avons dit Toza na ba mama wa oyebi toti okuta na bato o ba chokwe la xenophobie 12 personnes bazaki awa tokuta e bango na église o balo bozungisi na Congo bozungisi bango na Congo ya baza des couples
des foyers côté bazai 6 côté 6 donc tozoli bango ndako bazaki 2 semaines pendant 2 semaines bazai libanda na église mo bwe balala na mbula alors frère nanga chakal ayaki akutani abeti porte na fondation toke wana tokuti bango libanda isa ils passent les mêmes jours toke to ravitaye bango biloko lo bilango to organiser place oyo toke ko bomba bango anatanda totini bango toki ko bomba bino awa to organiser bino misala ou pa lo bino na iloko to chokuta nango tozonga ka Congo to vandi sa bango wana pendant 3 mois provant sa bango wana ko liana bango donc na kanisa kike na ndenge ke eza mwa pasi ko zuela batu charge wana ko zuela batu ndako ke omona ke charge moko boye mais biso to meka ki ko sale loko wana mais congolais ata moko te to tiko mona aye ko tikela bango ata mwa sikre malgré ba na charge na bango te ke aridi asali eloko mwa malamu puisque za charge na biso nyoso ba congolais na bana bana mike bandola libanda na te bango wana mais nyoso tu ezaki kaka fondation bando kende etiki tina suka fondation eke na mbasa na biso to meka ba pesa biso ta ba tenale ba perte des pièces, hein, bah, travers des documents, il y a au fait biso to organiser ba billet, to sala ki ba démarche on a ba kokai ko de biso te. Ti na bimisa ki mbongo ya si tenalie 12 tenalie moko za 1200 rand. 1200 rand za à peu près $80. À chacun il y a donc 12 ezaki neti $90 fois 12, je m'excuse au lobelo ko na mena non la c'est kaka pena bande ko ce qui est lo boye y arrivé bo meka ko sunga. Tobimisa kimbongo biso moko par après ko kende na bango esenga ki tiba ko ma ouvira esenga ki 34000 rand na ebité nanzela ya avion te nanzela ya kokata kata bis puisque nazaki na makoki vraiment te ya kebaitize avion omoni écoutez nga ba 34000 rand na dollar na ebité so ki edinga ba 1000 déjà to koma ki déjà une affaire ya ce to tient on a 10000 dollars ils ali to tient $10000 divisé par 25000 dollars trop pour vous à la fait près sur le bitcoin ça va 4000 dollars bilo moi mak à Dieu merci et to c'est pour moi même pour mona ki moi muke ezaki moi nani te facile ka boye famille moko ebité batu moko ebité baye kaka boye on comprend alors na elo wana batu ba comprendre ki ke batu na bazaba documenté na ki biso bokuma ezaki na ba kongolo ba bande ko organiser li track ba li traquer batu na bande on a biso ke ba documenté ba memeli bango ba mbila neti kaka ba policier ba kanga bango fondation ko ka ke ba kangi batu na bango toke to bimisi mbongo kuna ba kabola mbila tu imagine wana bande ko ba kongolais na biso ya congolais nazaki ki na changer bango place wana obeni na binzambe nanga onini onini po balianga ole boya boye denga mais Dieu merci to kokaki vraiment ko faire voyage bango bazongi na nani mo abia bande konanga boti ko bundisanga ne loko na osala ngo na ndenge oyo dans c'est moi je ne force rien nazana habitude ata bo baibinga va de fondation nazaki na moi na habitude mo boya ko sunga mutuswa lelinga eza lokuteza solo na bimisaka kana raison a je peux créer un groupe du genre fondation bien structuré qu'on peut commencer à faire des donations par programme tu vois ti yango to komi na position ou en tout cas boye denga botika obundisanga ko bundisa mouvement o ezaneti ozo bundana nzambe nayo donc voilà comment il a fait. Maman, bonne année. Bonne année, maman. Tout le monde a fondation Aridi Kaombo à remettre. Yo tout le monde femme veuve et aux femmes libres. Naza veuve. Naza veuve n'a pas na combien? Misato. Ok. Un mot quand même la fondation groupe Aridi Kaombo. Na peska papa merci. N'enga c'est la canisse soit veuve. Bana ba sepeli bazumo bonne fête na bango papa wa tme ya kanisi bana akanisi ba veve ndeme apesa ye ebele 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 koleka da kanisi bana ba veve pondan ndamba za ba veve merci mingi ndana pambola ye merci beaucoup maman bonne année. Bonne année tinto ye ba oza femme celle to veve ala veve bana combien misato. Ok to moni fondation groupe Aridi Kaombo remettre bino biloko un mot quand même na ambassadeur Aridi Kaombo
Na pesi papa merci nzamba baksebele na oya sali pona biso azun sa mingi présent até chaque fois asun biso batu ba kufela mibali na bana na sepeli nzamba batela baksebele. Merci tokomi na suka ya interview na biso to beta ki masolo na le père fondateur ambassadeur Henri de Kambo. Torbeta masolo na ba congolais to solana mokepo makambo eko sala pe passe. Pour la nini biso la communauté soki motanza na likanisa malamu il faut kaka to bundisa yi. Makambo biso to zo benga a lokola balitrak komi ko beta man désordre tinde ko na biso petit na biso akufa kokumbo awa pour na makambo a matrak. Et le coin la mine à congolais, il faut écoufa. Petit n'abso kokumba koufa, pour la matraque. Litraque betami, litraque betami, litraque bakai, bakami, écoutez la litraque, matraque comme ya ta zomina 12, soki 12, tout le batazomina mi balé à matraque. Nasuka la gomota koufi. Likola litraque, mbongo, alinga kanga, alinga kanga. Nde kwaza la dikanisi ya bien. Pour la nini, faut qu'à tout le gâteau intercalé. Ce qui n'est pas bon dans la communauté congolaise. Ce qui n'a pas été beaucoup de gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Maintenant, ils ont été en train de se faire. Est-ce que le bateau est en train de se faire? Est-ce que le bateau est en train de se faire? Mais ils ont été en train de se faire. Ce qui n'a pas été en train de se faire, c'est que ce qui n'a pas été micro na interview. Qui a été en train de se faire? Tokolobo bembote na bande konyoso o bazwa ki batango ya kulanda biso mbote na staff nyoso ya Fondation Henri de Kambo en passant par Meka Pongo, pourquoi pas les garçons propres de Djobu Kaspotongo tobo sana pete ma concert Jenny Osaka madame Henri de Kambo na musika peto pesi mbote na bino nyoso oyo bozali ko soutenir fondation oyo soko zali na mbongo yaka na mosolo. Mosolo ko sala ezato ye nango atie na pochite oye osali don a na fondation mbongo wana tango bako pesa mama moko bako pesa papa moko azangi yo kozwa lipambolami tozana besoin makambu eya na kati ya fondation bazana besoin ya mbongo lokola kombo ya fondation oyo moto sepeli ba fondation bimie bele awa toko sakate ba fondation e bimie bele na Djobu awa me nga na beta machine moko esala ta sanza moko ezate to banda ko ka mikolo bi bale ya bango e umeli ya ngoto ye to lobi nondeko mukako swa yokende liboso kitangai ali bokuma matondo pelongonya esonga na Jean-Marie Mpumpa Kingo Mwambe le mbatable de cameraman ezalaki ya bino ali bokuma mongongo ya bana Djobu grâce na fondation Henri de Kambo biso na bino mbala ya sima tomona na matondo pelongonya moto abina kingai serviette ako misinga itoshon esuki kakawana te toshon yango ya toilette yango ya bavi.